tika ete nzambe apambola moko pe mosusu, tika ete grâce na nzambe ezala likolo ya moko pe mosusu, bolingo na nzambe oyo esimbi yo eleka na koleka kosimba pe bandeko basusu esika o bazwami. Nzambe ye moko mokambi akamba biso, nzambe ye moko mosikoli oyo alakaki liteya mpona ntina na koya kobikisa libota, akokisa maloba na ye. Kimia na nkolo Yesu Masiya ezala lisusu partage ya moko pe mosusu. To kobanda losambo na biso nanu okoyebisa nzambe ete nzambe akamba biso, kede kosenga vraiment na nzambe ye akamba biso, atikela moto tango akokamba biso te, mayele ya moto ekamba biso te, bwanya to sagesse ya moto ekamba biso te, mais que c'est Dieu miséricordieux, clément, riche en bonté, lent à la colère, le conducteur, le seul, là, il faut biso toleka, tango na biso kotambola, azala directeur na losambo oyo, azala guide pendant losambo oyo, kende kotika pe bandeko basusu oyo bazwamina na bolembu na pongi distraction, nkolo Yesu Masiya na bolingo na ye ala musa atelemisa bango na tina na ete tobelema kokumisa konetola kosanjola nzambe pe kobikaba nzambe kembo lokumu masanjoli ekozonga pa na nzambe tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Kimia na nkolo Yesu Masiya ezala likabo ya moko pe mosusu, tikete nzambe akumisama, nzambe anetolama, nzambe asanjolama. Kombo na Yesu Masiya e netolama lisusu, nzambe azwa lisusu lokumu, nkembo masanjoli lokumu nyoso ezonga na mboka na nzambe na Abraham, nzambe na Isaac, nzambe na Jacob, pona bolingo na ye likolo ya libota oyo, pona ngolu na ye likolo ya basantu, likolo ya bana na nzambe. Oh Dieu tout-puissant, le Dieu créateur de cieux et la terre, et à solo, tozali reconnaissant que bolingo na yo ezali monene, ezali likolo, ezama kasi koleka nyonso. Grâce ya mosala oyo salaki na ekulusu par ta mort, nzambe ozako batela biso. Ozali kotala biso au travers du sang de ton fils Jésus-Christ. Kombone kumisama, kombone netrama, kombona yo esanjolama. De komolingami tozali kokoba toko koba effectivement na losambo na biso ya mokolo ya lelo. Toko banda yambo na nyonso. Lokola tolobaka ete oyo azali na ba problème, oza na ba difficulté, oza na bosenga, oza vraiment oye losambo parce que en tout cas, il y a quelque chose qui ne va pas. Il y a une situation que Dieu doit résoudre. On commence d'abord par mettre tout ce dont nous avons comme problème, comme besoin, comme désir de côté. Nous allons d'abord manifester notre reconnaissance et pas une oyo azako batela biso pa na ye mokeli na likolo penase tokotalisa na no reconnaissance na biso et pa na ye nzambe oyakelaki lola pakeli mabele pe nyonso obijali oye mona nakana oye mona nakate. La Bible déclare c'est Dieu qui a créé les choses visibles et les choses invisibles. Kombo na nzambe kumisama, kombo na ye enetolama, kombo na ye esanjolama. Toko bandana nous kotali sete toza nano reconnaissant, toza reconnaître nano, toza ba ingraté, toza reconnaître tete tout et n'est que noir te. Toza reconnaître tete vraiment Dieu n'a toujours été que méchant tete. Toza ko bandana nous ko reconnaître bolamu ya nzambe na bomo na biso. Toza na ko reconnaître ete soki toza ndenge otozali esika otozali tozana bomoi to pusane liboso na nzambe oya yokaka mawa oya sembolaka loboko oya kangolaka oya sikolaka oya bikisaka oya délivraka pe oya kotisaka moto na kimia na nzoto pe kimia molimo soki to belimi liboso na ezali pwete ye alingi biso nano ezali pwete ye abongisi bolamu pona biso to bandina nous ko reconnaître nzambe eza lokola mwana yebi déjà été nzambe papa na ko remercier yo parce que yo bongisi déjà bolamu ponanga malgré na kokozala na mikakatano malgré na kozala ba problème na ebité ce père là a toujours préparé de bonnes choses pour ses enfants na ebité ce père là
oya biso na nzela ya la recherche du royaume et de la justice de Dieu, le reste ya opesa biso. Papa oyo akangoli biso na bonaliwa oya bikisi kobatela oya bundela biso à travers son fils Jésus na Golgotha azan zambe malam akobatela akobomba akosunga akokambaka biso yango tochena no tout de côté ba désir na yo ba posa na yo ba problème na yo oyo sana ngo besoin zamba sala chango na no mupanzi yo bandana kotali sanzambe bandana no yo ko sala quelque chose. Tu ne peux pas toujours exiger à Dieu de faire des choses dans ta vie si toi tu ne peux rien faire pour Dieu. Qu'est-ce que tu peux faire pour Dieu? Ni no yo ko sala pananzam. Reconnaissance d'abord, c'est très important. Reconnaissance et gratitude. Yango tokobanda na louange, tokobanda na adoration, tokobanda na remerciement, tokobanda na action de grâce. Ba onyo sizalaka po mutata lisete te nzambe ya solo nazalaka nanga muumbu na Egypte yo kita okangolanga olekisanga nzela onatikala koyeba te opesanga lipa na désert opesanga maya komela nzambe obundela kingai contre mabota minene pe akanda o etelemela kingai ko empêcher ngai na atteindre elakana yo pesinga mboka oyo olesinga mbuma oyo ngai na lona kite po vandisinga na bandako oyo bato musu batonga ponanga nzambe kumisama yango nde bande ko benga action de grâce yango nde zalaki remerciement matondo kozonga pa na nzambe banda komona bolamu nyonso nzamba osalela yo banda komona grâce nyonso nzamba osalela yo banda komona souffle de vie gratuit o nzamba pisio kende ko remercier nzambe kende ko kumisa koneto la kosa. Tu ne peux pas manquer le temps. Parce que le fait que tu sois en vie, ça c'est une assistance de Dieu, ça c'est une grâce. Kumisa, netola, sanjola, pepambola nzambe, tokobon de l'absonyoso, na kombo na Yesu Masia. Shalom libota et santu kimia na nkolo Yesu Masia ezala lisusu partage ya moko pe mosusu bolingo na nzambe emonisa malisusu na bomo inayo tikete nzambe oya kelaki lola akelaki mabele amona sacrifice na yo nzambe na bolingo na ngolu na yo amona pas oyoche vers lui selon que lui-même a dit nzambe alobi bongo par la bouche de son serviteur le frère Paul. Approchez-vous de Dieu, il s'approchera de vous. Nzambe amona pas oyo sali vers lui, oko lui tamboite les pas, ye aya vers yo. Poete soki nzamba ye vers bisote, motomoko te akubiki sama, poete motomoko pete ayebi, ndenge nini tokoki ko tambola pona kokoma na mboka na nzambe, zelani tokolanda pona kokoma na mboka na nzambe, mboka oye tondi nzunzela ya mboka oye tondi nzube, oye tondi mikakatano, Yesu Masia lobi, c'est une porte très fermée et très resserrée. Peu de personnes passent par là. Ce qui y a kolekisa biso na nzela wanate, ce qui y a kokamba biso na nzela wanate, tokomona ta konzela yangote, tokokoka pe koleka na nzela yangote, poete elonga ezali kaka grâce à Jésus. Kolo Yesu akumisama anetolama asanjolama, pole na Yesu Masia ezala lisusu partage na yo. Na minito yo moko pe mosusu, toke lisusu komikaba pa ina nzambe. Kolo bana nzambe te nkolo moto moko te akoki kotambola na yo soki yo yokani na yete yangwana nde nzambe toza ya solo na ba sacrifice tolingi ko ya kotumba tozali na ba demande biso tolingi ko sala tozali na ba plainte tolingi to présenter pa ina yo tozali na ba problème ba difficulté tolingi to tcha na mesa liboso na yo poete yonde ozalaka la source l'auteur de toutes les résolutions ezala kandeyo le maître des résolutions ezala kandeyo nzambe na Abraham nzambe na Isaac nzambe na Jacob. Aucun problème ne te dépasse parce que c'est toi qui as créé toutes choses yondo kela nyoso oyemona na kana oyemona na kate mais nzambe yambona biso kotia na mesa ba problème na biso yambona biso kotaliso ozo tungisa bomo na biso pe lokola mwasi to lokola mwana to enanu koluka kimia na yo nzambe pote yo talisi olobete soki moto na mbeka na sacrifice alingi atumba sacrifice et Sarah à se rendre compte te azana problème na moninga na ye akotika na no sacrifice wana de côté akena no kobongisa na moninga na ye na simane ko stilisa ko bongisa ko résoudre problème wana nde akoki ko zonga ko offrir sacrifice na ye nzambe ya solo tozana ba demande tozana ba posa tozana makambe belé o ezotungisa oza ko manquer na vie na biso mais d'abord to se rendre compte te à travers notre comportement à travers la vie que nous avons menée to tout isa makito tout isa kiyo tozana ba problème na yo tozana ba difficulté tozana ba
ba différent na kozanga bokani na yo yango to pusani na nkolo Yesu Masia ko bandana ko sengo bolimbisi esika nyonso o to tambola ki malamu te esika nyonso to beta ki lokolo a côté esika nyonso to lobaki malobe sepelisa ki yote esika nyonso makanisi na biso esuya ki nzoto na biso mobimba esika nyonso o ba pratique mosusu ya mabe to sala ki yango ya ko bombana to yepa ino Yesu Masia o mona katako na molili o mona katako na nkuku to ye ko sopa mitema na biso epa na yo ko senga bolimbisi kosenga ka bolimbisi te me ko implorer les sous grâce na yo o secourir biso de manière à ce que bolembu o ye komi lokola moninga bolembu o ye komi lokola elamba qu'on ne peut pas s'en passer lokola moto ko bima motakala te parfois ezana lisumu moko etingami lokola elamba c'est-à-dire où que tu ailles yazawana onyo sozo sala yazaka wana ko senga vraiment zamba secourir a kangola ce qui a symbolité ce qui a kangolité ce qui a bibisi biso kat na libuluté moto moso ko bisa bisalité eza mokolo ya saba moto moko ta ko ndima ko kota na libulu pona ko bimisa mpate oyeza ya yete to zaba mpate na nzambe to ko isami na kat na bolembu to ko isami na kat na faiblesse to ko isami na misala musozo se pesa nzambe te Yesu Masia oyo abikisaki mokolo saba oya lobaki ete kaka mokolo mpunda nde abimisaka mpunda nde na libulu atako eza mokolo ya saba kaka mokolo mpunda nde amemaka mpunda nde kokende komela mai atako eza mokolo ya saba kaka mokolo mpunda nde amemaka mpunda nde kolia nde atako eza mokolo ya saba Yesu non seulement alimbisa mais asecourir biso abimisa biso na bolembo afongola basinga oyo ekangi biso na faiblesse alongola bomo ya lisumu apesa biso elonga likolo ya mabe likolo ya bolembu likolo ya forme nyonso lisumu eza kozwa kati na bomo ina biso likolo ya forme nyonso bolembu eza kolata kati na bomo ina biso nom de Jésus Yesu akangola sikola tika bomo ina yo Yesu akamba Yesu atambwisa yo alongolo posa ya nzoto kasi posa ya molimo e fulukisa na bomo ina tokobondela na kombo na Yesu Masia. Shalom peuple de Dieu. Koloba ete kimia na nkolo Yesu Masia ezala partage ya moko pe mosusu tikete nzambe a pambola yo lisusu tikete mpole na molimo mosantu elekana kongengisa âme na yo esprit na yo pe nzoto na yo mobimba natina ete obongisama utamela moto mokili te me utamela molimo mosantu na nzela nalilakisi pona ozala bongo prêt ou prête mokolo ya bokutani ya nkembo na mokonzi na mapata. Une fois de plus bolingo na nzambe ememonisa lisusu na bomoi na yo bilaka nyonso o elakama pona Abraham pona Isaka pona Jacob edzwa bokokisami na bomoi na yo na kombo Yesu Masia mabongisi nyonso ya malamu o elobamaki pona libota na nzambe etalisama na bomoi na yo na kombo na Yesu Masia protection nyonso o ezalaki prévu pona bana na nzambe ye moko ekokisama ezala protection na yo ya bao nyonso bazali cher pona bomoi na yo na kombo na Yesu Masia tokobondela nzambe yebisa nzambe nkolo na yebi nzela te yo lingi ngai nazala parfait yo lingi ngai na tosa yo yo lingi nga na salela yo yo lingi nga na banda kobondela mingi yo lingi ngai na sala oyo sepelisaka yo nkolo na nga kotika nga te yo zala guide yo zala directeur yo tambwisanga nkolo yebisa Yesu Masia akamba yo na banzela na ye yebisa Yesu Masia akamba yo na bosembo yebisa Yesu Masia tandisaka yo azala lokola enseignant peut-être yende babenge rabbi la qui c'était molakisi rabbi la qui c'était enseignant rabbi la qui c'était professeur rabbi la qui c'était maître ye azala professeur azala guide azala enseignant azala instructeur azala conducteur azala nyonso oyo
azali malamu pona biso natina ete to bunga na nzela ya désert te to na kati sobe nan to leka nzela oyo te to ebite sikani to kokopema to ebite sikani ni obanyama kanda bazali to ebite sikani no monguna azana embuscade ya bisa Yesu Masia azala guide atambwisa vina yo a orienter vina yo atambwisa yango na banzela na ye atambwisa yango selo matambe na ye pwete zana esika o Yesu achaka matambe Yesu permettre te misone fongwama makasi pesa mela yo opposer plante ya pied na yo kaka esika o ya chaka ba empreinte na ye esika où il est passé que nous marchions que sur les traces du Seigneur apesa makasi apesa mayel apesa sagesse apesa nyonso o elongobani pwete bomo ina biso etambola alima, c'est-à-dire etambola sembo, etambola juste, etambola droit kolandisa maposa na Nzambe to bondeli biso nyonso na kombo na Yesu Masia. Kimia na nkolo Yesu Masia e umela na bomoi na yo lisusu lipamboli na Nzambe ezala partage na yo bolingo na Nzambe emonisama lisusu na motema na yo na bomoi na yo na misala na yo na kondima na yo na libota na yo na ba projet na yo tika ete mpole na molimo mo santu a éclairer yo au nom de Jésus-Christ. Toko kende kobondela pona bomoi na biso. Qu'est-ce que tu peux encore chercher? Nasimana yo koluka bokonzi na Nzambe, nasimana yo kokumisa Nzambe, nasimana yo kotalisa Nzambe te yo zali moto ya sembote ye abikisa ye akangola alimbisa yo nasimana yo kotalisa Nzambe te posa ya motema na yo ezali ete yo to Nzambe yo otalela Nzambe yo otambola kolandisa maliloba na Nzambe nini tokoki lisusu koloba pa na Nzambe yangwana nde nakeko tokei komikaba lisusu na sena loboko na Nzambe kotalisa pe Nzambe mabota na biso kotalisa pe Nzambe ba projet na biso kotalisa pe Nzambe ba posa na biso kotalisa pe Nzambe o toza nango besoin tango tozo tambola na sena mwese oyo okobondela pona vie na yo okobondela pona libota na yo okobondela pona ba projet na yo okobondela pona misala na yo okolelela pe Nzambe na tina na oyo bosenga ezali na ozali nango tango tokotambola na sena mwese oyo tokobondela biso nyonso na kombo na Yesu Masia. Tokei kotonda Nzambe pona grâce oyo asali biso ya koparticiper na losambo oyo kombo na Nzambe ekumisama kombo na Nzambe enetolama kombo na Nzambe esanjolama talisa vraiment reconnaissance epai na Nzambe pote ekomami ete m'approcher de l'Éternel. Dieu c'est mon bien. Nzambe asala yo grâce oyebaye Nzambe asunga yo ozala na fenêtre moko ya elikia tango ndako mobimbe kangami molili bato mususu bakoyeba te bakima wapi bakende wapi mais Dieu a ouvert non seulement une fenêtre mais une véritable porte d'espérance à travers la mort de Jésus-Christ. Nzamba sali ete yo yebaye ozo remercier Nzambe oyo non seulement apesi yo boyebi na ye mais apesi yo pe makasi pe makoki ya kobele maliboso na ye ya kobele mepai na ye na losambo. Nzamba komisama Nzamba netolama Nzamba sanjolama tika pe le reste ya temps nasena loboko na Nzambe onyo soko sala na mokola lelo Nzamba batela Nzambe abomba Nzambe asunga Nzamba tambwisa Nzambe akamba kotika pe losambo ya poso ya likoya Nzamba telemisa yo Nzamba disponibiliser yo Nzamba rendre lisusu capable ya kozala na losambo kaka na poso ya likoya te mais Nzamba peso makasi mokolo na mokolo umelaka na losambo Nzamba bundela yo etumba nyonso ya faiblesse ya paresse ya bolembu onyeso ya kapona ko affaiblir yo ko diminuer intensité ya prière na distraction na déconcentration Nzamba bundela yo pe ko bondela pona bande komo susu Nzamba permettre te baleka kapena kozala présent na losambo oyo kombona nkolo Yesu Masia ekonetolama ekosanjolama ekopambolama tokobondela biso nyonso na kombo na Yesu Masia. Nzambe na Abraham Nzambe na Isaka pe Nzambe na Jacob kombo na ekomisama kombo na yo netolama kombo na yo esanjolama soki mosakoli osé akomi ete la vallée d'accord est une porte d'espérance. Yesu Masia a combien plus forte raison œuvre de la croix liwana yo nkolo Yesu Masia ekozala ekuke to ekozala porte ya elikia
pona ngai, pona bandeko na ngai, pona basantu nyonso, pona libota na nzambe nyonso oyo miso na biso eza kotalela yo. Oui, Akan akufaki, tango Akan akufi, bakundi ye na vallée d'accord, et Israël oyo azongaki simato azalaki vaincu par l'ennemi, tango Akan akufaki Israël azwaki elonga. Nkolo Yesu Masiya. Soki Nkolo Yesu Masiya Akan akufaki Israël azwaki elonga likolo ya banguna na ye. A combien plus forte raison œuvre ya liwa na yo Yesu Masiya epesi biso elonga likolo Seigneur Jésus-Christ. Yaba oyo ba mataki, yaba oyo ba matelaki biso, yaba oyo Seigneur bazwaki ba décision contre bomoi nanga, contre libota na ngai, contre bandeko nyonso. Jésus-Christ Nazareth o balingaka yo Jésus-Christ bazwi tana bango babelema na losambo po ete yo tche bango na motema ete il n'y a dit salut sous le soleil que dans le nom de Jésus-Christ. Il n'y a dit salut que na kombo na Yesu Masiya Jésus-Christ Nazareth yonde véritable porte ya espérance. Oui Seigneur Jésus-Christ bazwaki Lazare balobaki ete te yaza suna tina te, yaza suna pe marabomo ite, yaza suna service ya korandre biso te, aza susitil te. Tolinga ki na biso ye, azalaki ndeko na biso ya mobali, mais maintenant qu'il n'a plus rien à offrir à la société. Ah, tozuye, boko tise na kati ya sepulcre, bokanga libanga kuna, parce qu'il n'est plus important. Parce que pour na muto asa kufi azangi tina bazwaki Lazare bakende ko kotise kati na libanga pe bazwaki bakanga ki libanga kolobete il y a plus de rapport entre lui et ici pour tazana loko osalela lisusu bisote. Yesu Masiya bakangaki ndeko mwasi pe ndeko mobali Jésus-Christ Nazareth bakotise ke pe kati na nkunda Seigneur Jésus. Ya ba blocage, ya ba maladie, ya bokeseni, ya souffrance, ya nenge moko pendenge mosusu les rois du salut de la justice. Bazwaki le fils de la veuve de Naïm, il n'est plus important, même si sa maman est une veuve, même si sa maman n'a plus personne, mais à son importance, Zoye, Kotise na kata cercueil, Kanga cercueil, allez toke kotikaye. Qui peut kotikaye parce que ce fils-là, cet enfant-là n'était plus important. Il n'était plus important. Il fallait bakanga na kata cercueil, bakende na ye. Mais la porte de l'espérance et monanaki pona Lazare, tango akomaki alobaki ôter la pierre, abengaki Lazare. Oh Dieu tout-puissant, esika oyo ba liwa akangaki ba singa, esika oyo Seigneur Jésus-Christ, bato ba chakingai, ba chakinde konangai na ba oubliette Seigneur Jésus-Christ. Na yoki lolaka na yo, na yoki mongongo na yo. Au nom de Jésus, ndeko mwasi pe ndeko mobali abima na nkunda. Et Jésus-Christ, le roi du salut, le roi de la justice. Okutanaki Seigneur Jésus, na mwana oyo bato bajija ki lisusu za utilité, bachaki na kati na cercueil, pe bakende ko bwaka ye kati na nkunda, yo simbaki cercueil, pe mwana telemaki. La véritable porte d'espérance, Seigneur Jésus. Tango bakangi ndeko mobali, tango bakangi ndeko mwasi Seigneur Jésus-Christ. Tango Satan bloqué, allié, enchaîné, tango malédiction botutu elati, tango freinage koti Seigneur Jésus-Christ. Yo fongoli ekuke Jésus, ekuke ya kimia, ekuke ya Elikia, Yesu Masiya, tobelemi liboso na yo, ekuke ya Elikia, tikete porte d'espérance et fongo manabomo ya ndeko mwasi pe ya mobali. Non de Jésus, porte d'espérance et fongo manabomo ya ndeko mwasi pe ndeko mobali. Non de Jésus, esika Elike zalakite, esika bato ba signaki, bato ba zwaki ba décision, bato ba lobaki lobanga ite, lobanga na zabo ite, loba oyote, loba Yesu Masiya. Une seule voix s'élève au-dessus de toutes ces voix. Au nom de Jésus, oh Seigneur Jésus-Christ, pendant leur détresse, au tindaki liloba, pelilobe kangolaki. Au nom de Jésus, bakangola mabaronyo so bakangani. Nom de Jésus, bapambola mabatonyo so basa bloqué. Nom de Jésus, babika batonyo so malade kangibango. Nom de Jésus-Christ, bakende liboso batonyo so balaki freiné, batonyo so balaki bloqué. Nom de Jésus-Christ de Nazareth. Les saints, le rocher d'Israël, les justes juges, la porte d'espérance. Ekouke ya Elikia, ekouke ya Kimia, ekouke ya Sembo, ekouke ya liberté, Seigneur Jésus.
bakanga qui va bloquer, qui va fermer, qui va porte, va fenêtre, va ici nyos. Mais Yesu Masia, yo fongoli issue, Seigneur de grâce, véritable issue de secours, véritable porte de secours, Yesu abimisi a fongoli. Bakamu me mototo kanga qui est, mototo enchaîna qui est, mototo emprisonna qui est, mototo bloqué qui est, azako sala nini libanda, abimi libanda ndenge nini. De Jésus-Christ de Nazareth, comme on notre, puisque ta voix est plus forte et plus puissante que la mort qui avait saisi Lazare n'a pas pu résister au son de la voix de Jésus. Son de la voix de Jésus. Tango bato balobaki, oh, toi Jairus, n'importe plus le maître, ta fille est déjà morte. Yesolobaki alali, pe alobaki na jeune fille. Toi, ayoka kilola kaya Yesu Masia. Comme Yesu Masia, c'est que t'es Jésus-Christ de Nazareth. Et une fois de plus, bon bah la li, bah on va ça bloquer, bon bah ça n'a pas de problème, bon on a bloqué, bah ça la débloquer, bah ça la libérer. Non, de Jésus, grâce na yo Seigneur Jésus-Christ. Et kamba moko, et kamba mosus. Yonde porte ya elikera biso Seigneur Jésus. Oza monganga oyaka koluka, pas ceux qui se portent bien, mais tu sais médecin qui vient au secours Seigneur de ceux qui ne se portent pas bien. Ce qui te va capailler na yo Seigneur Jésus, au cours le baïté boza bato bolembo, boza Seigneur Jésus, c'est parce que nous nous reconnaissons malades. C'est parce que nous nous reconnaissons avec des défauts. Tu as capailler na yo parce que yonde oya purification. Tu as capailler na yo parce que yonde esprit oyo lavaka conscience. Tu as capailler na yo parce que yonde pesaka victoire. Tu as capailler na yo parce que yonde longi saka moto mabe, lisumu bolembo nyos. Tu as capailler na yo parce que yonde oza directeur, oza guide, oza nyos Seigneur. Yonde moto bongi saka po biso to na biso ka argile na maboko no. Yonde ko sala biso vase lolenge yo lingi mais nazana elikete yo belemisi biso po ete yo sala biso ba vase d'honneur kumama netolama sanjolama na kombo na Yesu Masia to bondele petoro bilo kola moto moko. Gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen.